Nga blaki te. Masa. Nga blaki te. Masa. Si tomoni nga boye nazala ba arrière pensée. Makanisi ya mosika nayebi te soki ekomi na bandalungwa to na maluku. Ne blaki pas. Ngai na boye blaki. Moni nga mabele nga linga blaki te linga mpe bajeti. Eteke mascara aza wana leader ya mabele. Mais qu'est-ce qu'il y a? Oui, ota modimo madame le tortue. Ah, madame la tortue esali ya makambo nde biso tosoli. Mais yo misiki fort. Yo mona mdo. Tala, mascara. Oyebi masa na nga Anel Kabati. Atuni nga makambo na yo. Kutu oyebi ye kutu na tonga ayebaka etonga. Oh! Asenga se. Yo lo oyeba te nga me nga mna yeba ye. Yo yeba yeba na kala. Nga yeba etonga. Obetela nga te soda. Masa, obetela nga te. Elema, Soda. Ramisi. Togo. Oh, boni. Maka gani. Ah, masongo oloka yango toni. Eza maka gani. Oh, so na baluba mbe eza tibau. Oyebi ko eza tibau. Naota kupe na so oloki ngo ozwa nini pena. Yo motana na basante o. Baloka ngo kutu te eza boye. Bo bo so oloki yango lisusu. So kwe na minute oyo boye opite moko esika oyambo eza te. Po sante ya malongo oyo eza na Borde. Tu as débordé Oui, je, oui. je suis débordement. Mais oui. Oui, tu as débordé. Non, tu me restes toi. ebi no débordé boye so mame génie jeka prêtre yoki mascara débordé boye séparation sexuelle ouais, la séparation oui à domicile asépare biso à domicile na bomoni nga eza boye na kanda lelo oh. mascara na na kanda makasi eh, heureusement ya mascara nga kasi ya ngai oh mascara mascara oza na ngai mascara nga naza wana nga naza wana ozomona ta mascara tozala na bato mascara zonga motu za mo mobali mpona miso okomi papa okomi papa zala ma mobali Je m'expliquer, je m'explique. Oh, mascara, Chad Moabi, nous sommes des animaux. Tous en a battu. Tous en a battu, lobi tous en a battu. Hein? Voilà, zemi, on zemi, on a un problème. Zemi, luka Il faut que je ebi soni noki biso ebi soni au niveau famille na ngai bongo ya problème zemi na yo eza zemi na yo zema nani eza mascara mon fils oti zemi oyebisi nga te mwana fisi na yo toliaka mwana fisi na yo epembe na yo oki oni oni takupe omona mobali aboye vraimen pa biso osoni ndenge ake bilukela vraiment nzambe aloki ngai mondi aloki oza nini yango ozoloki ngai yo ekomi koloka oyo mascara tozala mascara yoka nanu te a tozala moni soni ya soni ya zonga ya soni ya ya zima soni omoni ata krista kikumu yaso ayoki cogo te yoka krista kikumi ayoka nanu teki okomi na zemi so ayoki yango ata yoki asala nini asala nini wa partenaire nanga asala nini asoutenir zemi asoutenir zemi ebi ke na équipe na bango soki ke moninga na ye chanda mu mascara jeune moko boye soit disant mascara asente yebi krista kikumi dos akozwa suspension indéterminé ye krista kikumi nalingi te nalingi te nazwi moto na valele ana mongo mobimba osangisaka biso na équateur mobimba bayebi bafalele na ngi mabiju na lufu azalaki na kinshasa awa azongi ozwi mokumba moto mabiju ata yoki kende oganga boye liso azima mwana oganga boye bandeko batya motu ah chat d'amour na mama papa nayaka mwana moko ozala ndenge bobomba ngai malgré mai de esopani siko tosasi nani asopi mai wana nani asopi mai wana oyo esopani elele ya nani yanga moko tosala boye nene mingi akoyeba te so bande moko pene esika azwa tonga cinquantenaire kanga na matio babeta yango kanga monoko kwakwa mpe basala esili kanga tosala boye nalingi na joshoni na balabala oyo te na quartier oyo te naza moto lokumu bokulaka nzoli mongo aleki ya yaya makako ya mokolo motu ya ndambo bato mibale tosala boye ngi nazwi na mbongo ndambo mbongo nazwi nango wana nakobenga na barelation na ngi ata mabiju na lufu akotinda mwa eloko nakosala yango naluwe bakiti najui mwa miziki ezala lokola mwa fete moko boye mpo nazwa soni te sola na bokilo na yo batia mwa eloko na enveloppe ata moto akuswa makambo malonga ye likambo nini ekomama ekomama nini sepela na mozwi oyo ozali kozwa ebongo shadamo yaya na ngai azwi mokumba yo kosepela te mpo na nini tamosi tosonga masolo importe okata pesanga kanda yaya na ngai osepela te opesa ngai ndoi esili akopesa mwana esili Esili. Salamu. Esili ko ya boniko. Esili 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 esili. Salamu. Yebisa bakilo na yo. Ba préparer enveloppe. D'amour. Hein? Ba préparer enveloppe. Ngai nakosia mwa quelque chose mwa manifestation mpona kimezala. Papa nabenga mpe déjà Christian Kikumi na na nini Tunisie? Na Tunisie. Ok. Abaki aotindela nga mbongo, aotaka babeta ka Ligue des Champions baobeta esuka. Ok. Aotindela nga alobaki papa siliki vraiment makasi. Sikoyo naza kotuna tata niyo okende koseleka mpo na nini? Mpe tata nizo eloko ozokende kosenga ngai motu monene lokola ngai akende kosenga ngai enveloppe. Eza eloko te mpo na ngai. Kasi okoza eza eloko te te ngai ayebisi bona bete bino tolo. Nabike famille wana baza bien bazalaka vraiment correct makambo na bango. Donc na griffe bino kuna makasi bokisa nga soni. Biso yoka ngai ngai na koyokisa yo soni te me kasi tuna ngai nini awa ozosenga yo si neti yoka ngai. Papa Lindalala, hein? Avec tout le respect que je vous dois, Mascara c'est mes amis. Hein? Ndenge aza boye aza moninga na nga. Donc eloko nga nasepeli nde basengi ye ka enveloppe. Papa Lindalala, nakosala nyonso mpo na enveloppe wana ezwama. Eza eloko moko ya pasi. Bajanga ba français olobi kuna komeka te chapitre bomba yango na poshi mascaraki buzengi no bomba yango eya juste basengi ka enveloppe moko ya mokie. Sava ndenge nazalaki koloba asengi enveloppe me kasi enveloppe oyo ngai nazotoni ya monene ikangi to oyo ya moke kaka oyo. Papa biso a oblige te abi juste enveloppe. Ye kaka oyo ezalaka enveloppe. Mokie wana bomemeli. Moni ngai aza moni quartier makambo toleka na quartier wana koboma moto mosusu. Aka ngai nakoboma mutu. Yo boma mutu. Ngai nafandi kimia. Omoni to bato balukanga makambo. Baloba makambo ya quartier. Osala mu moto oloba. Nalobi nalobi nalobi. Yo kaka boye ulekana ulekana boye te muzo kosokola na ndenge yese ozobeta makambo ya kotomboka nini awa. Ginette na papa papa na kati ya maloba te mobali mpe olinga mpena Ginette mpe mobali na ye mpena mpena mobali. Ebebe na yo. Mobali mpena kolinga yo. Yo ngala kolinga yo. Na nini? Te yo mpona vandi. Mascara. Nakoka. Nalobi Yo ngala koka. Ebebe na yo. Ebebe na yo. Mascara. Ginette te mobali mpe olinga mpena mobali mpena oza idiot mpena mwa mibali mibali ya Congo mpena bino. Olati ndenge. Mwa mibali te. Ezalaka mutu. Oza idiot yo mpena mpena. Mobala batentira Zinette aloba makambo moko eza na nzela obimisa biso baresponsable na famille wana tobima bato bazanga ntina obimisa biso baresponsable botika na bino nyonso mosobo bozomona lasi na ngai lokola nga kamalado na bino ngai nazali awa bino oza konganga mpo nini masikala aza koyoka soni te oza kokweyisa biloko ntina bokilo okende kokweyisa biloko na yo boyi mpo na nini biloko bateka na se oza kotia na likolo mpo na nini tika na omwana oyo aza nde zoba nde akolinga mobali lokola oyo te Yaya toke. C'était cool. Ndenge oyo masikala nayebisaki kanga eloko na yo tia nango na likolo oza kotala se mpo na nini aka mosobo. Papa eh. Eh? Papa. Ah? Papa bafaida baza. Bayali? Bon. J'espère que nasepeli komona bino. Esengi esengo makasi ngi bokulaka nzoli mongo leke yaya. Nasepeli namoni bino namoni bino nayambi bino. Esika na ngi. Me nga te oyambi nga te. Nayambi bino. Salamu. Moto ya liboma oyo kosala nini? Aka. Aza moto ya liboma te papa. Hein? Avec tout le respect que je vous dois. Mascara. Mascara. Papa. Buyi te nayebisi bino nga naye mpona kosala masoko awa te toke toye mpona kosokola toye mpona kosala masoko awa. Salamu. Yo ozwi moto ya liboma oyo wapi makambo ya famille bato bakosala. Kubenga mwana na nga liboma te. Ma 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 ma. Papa. Ma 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 ma. Boni boye. Papa papa zeli ya likambo nini boye ko? Okokubelikana pamba. Papa zeli okomona papa te. Ma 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 ma. Ah yaya. Makambo nini nakomona yo? Papa. Yo bamibukaki se komeo. Salamu. Okina moto likambo nini? Okina ya kosani. Soki ozomona yaya bongo ya yo oyo yo memi ya na telema omoni ya nazali Ayaki na kosani nini awa? oyo aza kosala nini awa. Banjoli. Na libala na nge ezalaki boye te. Soki moto liye na ye eza kosalema tata lukamata singa lutindi singa. Aza taba. Papa, tozala cérémonie oyo biso toyeli ana kono toki kosala badeba moko inutile. Ginette, a moto aliboma te. Nga na libala na nge boyoka nanu. Yoka makambo bazoloba. Nabi boye nini na yawa, botika kotungisa ngi bonganga Belgique, nini ngangaka mingi likambo je boye. Babotaka mwana, babokoloka mwana, mwana akolaka. Nakolisi na ngi mwana mwasi kitoko nde ya mama napesi nde oyo mama na ngi cha d'amour. Lelo oyo nakokabwana na mwana na ngi na ndenge ya mabe te. Mwana akokende nayo na ndenge libala oyo na ye ndako yango nabaki te. Naje na posa nini ya enveloppe nini mingi akoloba te. Noko na ye yo oyo atikeli mama na ye libele kokama nini soki mwa libele moke ezali loba mpona nazwa enveloppe na ngi nasengaki. Yango wana esemeki naza kotuna makambo tuyeli ya mwana na biso. Bon, ndenge osololaki kuna, balobaki nini? Bango na baki balangi enveloppe. Wapi yango? Yango nako likambo lokola nakosika yango oyo ndenge bakomi awa bapesa enveloppe ngi ezwi tata yo ezwi mama lele ngi nakozwa yango. Mapoina ezali wapi? Mapoina, mapoina ezali wapi? Bon, sala mur wapi mobali avati nazwa enveloppe. Mobali mpesa lakisini mobali namona mobali bokilo na ngi bokilo bokilaka nzoli mongo namona bokiloka bokilo. Papa. Mobali. Mobali aza mosika te, akofuta transport te. Ya buzoba auti mpona nakotele. Lakisa ngi mobali. Papa ya buzoba. Bokilo. Ya mobali. Wapi? Masikara yo oza pinde nini? Kara kara ye yukaka. Sala mur mobali oyo. Bonjour papa. Yukaki te esili. Bon, na bandi boye bobi ndenge nasolaki na mwana ngi asa solaki na bino alakisi ndenge mobali naye na mingi akoba te. Bopesa ngi enveloppe, bopesa ngi enveloppe nasengaki. Yo kotendaka nakende kopesa singake moto nakuti bino nyonso nayibi oyo nga naye kosala na banza. Tosololaki malamu, nayokaki mwana ndenge ayibisiki ngai papa lendalala ngai. Yoni papa mobali? Anga de papa ya mobali. Bongo ye nani? Oyo oyo mpe ndeko Ok, pesa ngi mobali enveloppe. wana. Pesa. Ngai namonaki koya nango moko eza mokie, nakamataki yango, nalobaki te namipesela mibale mpo nalingaki naya na 5. Kamati moko oyo namoni oyo mpe ndeko ya mwasi akoki kozwa na ye. Zela. Kamata mama. Pesa. Yo kamata oyo. Bokilo zila kamata. Yo nde ezali mama eh? Yo nde omemaka mwana na libumu, obombaka mwana, obokolaki mwana, obokolaki mwana libele na yo, mwana amelaki libele, omesi mwana libele. Napesi yo bokonzi, fungola baenveloppe oyo. Ale yo pesa ngi eyano mpo namoni nyonso ezali malamu. Eh? Pesa. Sepela we, sepela. Sepela. Papa, nini? Namoni omoni oyebi lisolo ya mbwa, lisolo ya mbwa babetela yo. Mbwa asakanaka na mama na ye mpo nini? Na maseki. Namoni yo okomi kosakana ngi mpo osakani na ngi. Tala mobali olakisi, tala mobali, tala mobali, tala mobali, tala mobali, tala mobali. Naza kotuna. Zela papa, tiya mibale. Somona ye mwasi. Enveloppe nasengi, enveloppe koko shinki. Tala enveloppe, tala. Enveloppe yango ti papa, enveloppe yango wana ti. Eloko eza na kati yango, bayi na enveloppe ya pamba, eloko eza te. Ginette. Ben obombi yango. Obombi. Nabombi nini? Owuti kokɔta na kati pwana. Yo boseki moko na enveloppe oyo. Yo osengaki nini? Boseki awa. Yo osengaki nini? Enveloppe. Nga pene yeli enveloppe. Yango nalaki enveloppe wana, enveloppe ya pamba. Je m'explique. Na enveloppe yango wana ti papa, enveloppe yango oyo te. Papa, sikoyo okomi ya kosilika ika yo mo moto esengaki esha e bakende koyesa fama mobali no baye na enveloppe. Nasali na rendre yo service oketi epa na bango. Papa biso bona na ne fiske enveloppe oyo olobaki yango, bango bayei nango ti. Na bien, nasengiki abobelengi enveloppe. Est-ce ata yo moko ndenge okoli boye bakoki kozwa mbila okende ndako ya libala? Okokende ndenge na enveloppe ya pamba eloko te na kati ezalaka bongo mpenza. Kasi moto précise nga enveloppe te. Mais ntango naki enveloppe ezeleki mokolo. Bokilo, bokilo. Enveloppe ezeleki mokolo te. Bokilo yoka ngai. Yango wana lubaka zino lubaka boyi mabanga mibale batielaka ngo nzungu te. Mabanga misato nde batielaka nzu nzungu po ilamba balamba. Bon, bisi balambilaka ye na mai na ye. Bon, sikoyo na enveloppe lutie eloko te. Tokudia nini? Tokumela nini? Biso totia esalaki nini? Mwana natuni ye mbala mingi, mbala liboso natuni ye siata mur tata na yo asengi nini? Alobi tata asengi kaka enveloppe ya mokie. Ngai nalobi te, nakomema enveloppe moko te, nakomema mibale. Mibale. Ozali ndeko ya mama, ezali na yo. Papa naki bomoto naki mokolo na yo. Yo mpe okokende kobala mwana, okozwa mwana bato akoma mwasi ya mwana no mpe oyo enveloppe ya pamba eloko eza te. Atali moko mpenza bango koba. Soki mbongo nde olubi mbongo. Ate! Nakoma nayebi te bazokomasi na mbongo. Avec tout le respect que je vous dois. À qui la faute? Olobi enveloppe. Papa kuta débordé, asombi deux enveloppes. S'il vous plaît. Chapitre Faute ya nani? Ntango bayo baenveloppe mpe fo boyebaka batiaka ata mwa mbongo mo na kati feka baprécise. Mais yo olobaki mbongo te, Bakatelaki yo olobaki bino nde mbongo monka te. te. Papa, yo olobaki mbongo. Sha, yalobi azodwa. Nga nakei, nga boyi nakoka Papa, kelele te. nabi mpona yoka décision. Yoka décision. Mpo na ngi, papa na mwana. Apa na enveloppe. Bokilo na bokilo oyo, coupe na ye kokbaya na mabele. Akolala bampongi, aye na pepi soki brosi, soki na mai. Mpo na ngai tuka, je refuse. Libala oyo ekosalama te, mpe nalingi yango te. Je dis et je vous remercie. Allez. Eh, ekosila te mpo nini? Oyo eza na kati ya libumu. Oyo eza na kati ya libumu, molongoli yango. Bokende, bokende. Moninga bali sepela, moninga bali sepela. Soki eza kobenga na ngai, tobeba na ngai. Papa. Oyibi nga te. Nabi kende. Oyibi nga te. Kende. Oyibi te na ngai. Okosani. Okosani. Oyibi ngai. Papa, zwa mwana okende. Par rapport à qui? Ekosimba te par rapport à qui? Eza te. Akozanga moto Par akosimba rapport à qui, papa? Telisa moto, telisa moto. Mascara, mascara. Mobali yeyo na bokilo yeyo bokilo. Bokilo na Mascara! Mascara! Chat d'amour. Mascara! Kende, kende. Mascara! Nzambe na ngai ye. Tango bali. Tango bali. Tango bali.